maloba nzambe epesaka vie bomoi. Ezala babenga ngo la nourriture spirituelle. Ndenge oliesaka nzoto na yo, ndenge pe foliesa âme na yo. Et ebele bazoko vivre, okomona santé malamu na nzoto, mais spirituellement, santé ya malamu ezate pona nini? Parce que déjeuner na âme ezalaka te, kolia ya malonga âme na yeliaka te, moyen à survivre âme na yezate. Mais kola zwa lokumu na nzela parole de vie oyo mission oyo alingi aliesa âme na yo. Yango ana pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo. Lelo na kati ya plateau tolingi to kabola maloba nzambe. Maloba nzambe. Mais mama na likambo na biso tolingi to kabola elongo na bino eza si le royaume. Hein, le royaume. Bible lobby que si vous priez, dites notre Père qui es aux cieux, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Sur la terre. Bien-aimé, sur la terre, tu as un royaume. Du colopé, tu as un royaume. Et royaume, est à la diriger na oibabengi roi. Et le royaume est à diriger et pas un roi. Tu as deux sortes de royaume. Tu as le royaume de Dieu et le royaume du diable. Bien-aimé dans le Seigneur, na lingi na yebisa yo, oyebi ke eza deux sortes de royaume. Mais ngai na kobatisela yo na koyebisa yo que toza na trois sortes de royaume. Toza na royaume nzambe, royaume ya Satan, pe royaume des hommes. Royaume des hommes. Royaume ya Nzambe eza dirigé te pa na ye moko roi. Royaume ya Satan pe eza dirigé pa ya roi. Royaume humain pe eza dirigé pa ya roi. Voilà pourquoi Yesu bakobenga ye le roi des rois. Ponani parce que azoko dirigé eza la royaume ya diable, eza la royaume humain. Yemutazo dirige ba roi wana. Ya wana okomona ke na Matthieu chapitre 4 omona ke non. Kuna Yesu abini jeûne et prière. Alors que le contenté Satan que le contenté akoyebisa ye que omoni royaume nyoso o epesa melingai. Soto kumba melinga na kopesa yo yango. Aobosa. Et loko na révélé awezani di bien-aimé. Et na yebisa yo boy que les trois royaumes, royaume humain, biso batutozo diriger yango. Mais epesa makina maboko ya Adam royaume. Na tango Nzambe a établir Adam, al pesi yenyo sobi aussi jetir au dominer et a zalaki na pouvoir moko ko pesa ba kombo parce que Nzambe pesa ki royaume terrestre ezana maboko amutu mais a perdre ki pouvoir wana na nzela séduction. Nzela séduction. Yango no mona ke non monde entier eza batunde esengeli ba konza pe ba diriger. Amen. Biso faut diriger royaume. Mais comme vice versa. Au lieu biso to diriger royaume oyo, mais Satan comme koya ko diriger royaume oyo. Et azui peuple ya Nzambe en otage. A comme ko dominer. Atieba sisi ya partout. Quelque part, Bible que le roi de Babylone se tient entre les deux chemins. Yes. Il est en train d'examiner le foi. Les rois de Babylone. Bien aimé. Les royaumes. Il faut comprendre. Aux royaumes nini.
problème eza yangwana oza na royaume nini Satan linga boto la royaume humain yangwana koleka na nzela Adam a séduire na tango a séduire Bible lobi ke babengani Adam et Satan récupérer royaume abandi ko konza awuti likolo na Apocalypse 12 alobini keno bitumba na likolo ange akiti et na likolo esengo na mabele malheur à la terre car le diable est descendu akiti pona nini pona ko boto la yo royaume pona ko boto la royaume pona po akonza na kati ya royaume yango no mona ke Israël ba boto la ki royaume ezakana esika miel ezokotanga na ila yebisa yo boye toza na trois royaumes awa na lingi na développer moi mukie le royaume du diable le royaume du diable parce que diable a sa opposant na kati ya makomi na nzambe to fongola na tanga yango na lombangu Daniel chapitre na yango 7 okotanga du premier verset tina 28 ngana ko sauter Daniel chapitre na yango 7 to kele kotanga na tanga yango na kombo na Yesu. Daniel chapitre 7 na bandi na verset 1er. La première année de Belshazzar roi de Babylone, Daniel eut un songe et des visions dès à son esprit pendant qu'il était sur sa couche. Ensuite il écrivit les songes et raconta les principales choses. Daniel commença et dit: j'ai regardé pendant ma vision nocturne et voici les 4 vents de cieux firent éruption sur la grande mer et 4 grands animaux sortis de la mer différents l'un de l'autre. Amoni 4 banyama na 4 vision na ye Daniel. On continue lecture. Tozo lobela sur le royaume. Daniel nzamba pesa tie royaume na maboko. Amen. Voilà pourquoi mon ankosi akokai ko salelo ko moko te. Parce que ankosi a comprendre que nous na zana royaume ya batu. Yes. Daniel va comprendre le but que non et dit à roi na respecter na ngamote. Alobi que non aobwaka nga akobwaka batu na libulu ya bankosi. A comprendre qui tozoya on comprend. Alali azolota ndoto. Alobi azwi vision. Amoni banyama mine na kati ya vision wana. Place tokozala banyama wana mine. Na esa nini to comprend. Nyama liboso amona kesala ki lion. Nyama ya mibale ours. Nyama ya misatu léopard. Et nyama ya mine ezalaki dragon. Amen. Les 4 nyama ya monaki. Bien aimé dans le Seigneur. Nakolobela les 4 nyama te. Mais na yebiso que les 4 nyama ils ont représenté 4 royaumes. Amen. 4 royaumes. Royaume ya liboso oyo bengi lion. Royaume ya liboso lion. Et ça royaume ya Babylone. Amen. Royaume ya Babylone. Royaume ya mibale balobi ours. Amoni nyama ours. Ours. Et ça royaume ya Médès et Perse. Ours. Royaume ya Médès et Perse. 3e royaume. Plutôt 3e nyama amoni léopard. Et léopard royaume ya Javan et Grèce. Yes. Royaume. Et 4e amoni dragon. Niamo babengi dragon. Roueza royaume ya Rome. 4 royaumes. C'est koyo tozo zwaka royaume moko. Oyo ya nyama oyo ya monaki. Pesanga amen à bien. Amen. Le royaume
tozozwa kaka oyo babengi lion. Balobi ke lion ezali royaume ya Babylone. Et lokon eza royaume ya Babylone, na kati ya Babylone roi zalaki totangi yango aw, ezalaki roi nani? Ezalaki babengi roi ya Belshazzar. Belshazzar roi ya Babylone. Yes. Yende mutu azokonza. Or makambo roi balongola yango te. Les dits du roi, mutu nyonso respecta kango. Yes. Mais la kati ya Babylone, royaume ya Babylone, ezalaki ya Daniel te. Amen. Mutu abalaki kokonza, ezalaki nde oyo babengi Belshazzar. Yende contrôleur. Yende mutu azo diriger. Amen. Nzoka nde na kati ya vision, Daniel a moni les quatre animaux. Lion royaume à Babylone. Diable akopiaka kaka oyoyo nzamba sala akelaka eloko moko te. Amen. Akelaka eloko moko te. Le diable est en train de copier, de changer ce que Dieu a fait. Toujours dans le but, il y a qu'à imiter. A imitaka. Lokola imitaka, makambo nyonso asalaka na kati ya royaume na ye ezalaka le contraire ya makambo ya Nzambe. Amen. Soki Nzambe alobi vérité, ye na royaume na kesala mensonge. Yes. Soki Nzambe na royaume na alobi ke béni akopambola, na royaume ya Satan maudit. Voilà qu'elle là. Yes. Soki Nzambe na royaume na ye eza unité, na royaume ya diable se divisé pour mieux régner. Na solo bake oyo nyoso azoluka diviser bino pour régner. Nzambe akota likambo na yo. Amen. Azoluka diviser yo na Nzambe akota likambo na yo. Amen. Le royaume osana royaume ni pe royaume oyo osana ngo nani azo diriger? Yes. Nani azo diriger? Tous les lions. Lion eza nyama. Loba mabenda bi. Amen. Lion eza nyama. Alors lokola eza nyama, lion azo symboliser na ngonga wana, lion ezo symboliser le diable. Le diable. Tant que imitateur. Azoko imiter. C'est-à-dire tant ba bengi lion. Lion Satan de mutu salango. Lion eza Nzambe de mutu salango. Amen. Mais azo sani, azo imiter identité ya lion. Azo ko imiter caractère ya lion. Azo limiter makambu lion azo sala. Parce que na kati ya lion e bombi makambu ebele. Amen. Ce qui toque la définition il y a lion. Le lion est un animal qui mange la viande. Babenye carnivore. Yes. Babenye carnivore. Mutuna yesaya esa rond. Asana manzaka ba griffe. Là là très bien. Mutuna yesa ya boule. Na lingala babenye mo boule. So na lobi rond na français. Na lingala boule. Yes. Asana manzaka griffe. Asana manzaka. Pe asana 30 minutes. Biso batozana combien de minutes? Mais asana 30 minutes. Loba mena bien. Et puis lion asana kasi. Landa ba caractéristique amakasi. Lion asaka très colérique. Lion asaka résistant. Yes. Lion asaka féroce. C'est-à-dire ceux qui a joué l'eau faut bon mango. Un animal féroce, Yes. résistant, fort, colérique, en a 30 dents, naba griffe. Simba biloko wana, nakoya ko expliquer yo, ndenge nini mwana Nzambe fo azala. Yes. Skoto kena caractéristique ya lion. Les lions ne créent rien. Les lions ne créent
bien. Les lions affrontent tout. Les lions attaquent les premiers. Amen. Les lions deviennent plus dangereux. Tangoli a comme plus dangereux. Yes. Ce qui a commis la kanda a comme plus dangereux. Mais ce qui a commis la kanda a la qui sa faiblesse. Amen. Les lions ne reculent jamais devant les obstacles. Yes. Si comme le diable a su la caractéristique où il y a lion, a interprété yango, a commis si yango ko bomber la batte, a commis si yango bloquer les battes, a commis si yango déstabiliser ma vie à batte. Au moins a mutu esprit à kanda. Au moins a mutu résister au son malobanza. Comme la Bible lobby, tu vas comprendre les lions. Bible lobby, verset 30. Les lions, les héros des animaux, ne reculant devant qui que ce soit, les lions, bien-aimés, Nzamba pambola yo. Na tangu tozono bela que les lions ne reculent jamais. C'est-à-dire, tozono la caractéristique de résistance. Amen. Tozono la caractéristique ya cause la fort. Muto makasi abanga kate. Yes. Moni muto makasi abanga kate. Yes. Moni muto makasi a résistaka. Wow. Moni muto makasi azonga kasimate. Yes. Mais avansaka. Yamwana Daniel loi etiami na kati ya royaume ya Babylone. Balobi ke oyo nyoso akogumba meleke kote. Bakobwaka ina libulu bankosi. À comprendre que nkosi wana za faux nkosi. Le véritable nkosi ça le Dieu tout puissant. Mais moi na nkosi babenga kaya nkosi. Lokola na za mwana nkosi na ko résister liboso ya loi. Oyoyo Babylone. Oyoyo roi ya Babylone. Atatika li composé ngana ko résister. Bible le dit que tu n'adoreras point d'autres dieux devant tu n'adoreras pas d'autres dieux devant moi. Yes. À résister. Bien-aimé. La lina yebisa yo. Ba caractéristique o. Et sengeli mwana na nzamba sala nango. Devant ma problème. Devant ma difficulté. Amen. Devant toutes sortes, il y a l'influence. Devant ma lien familial. Yes. Devant ma mauvais sort. Devant ma mari de nuit. Devant ma femme de nuit. Yes. Ma caractéristique y a lion. Amen. Et quand il ne s'en pas à Satan à terre, mais il faut s'en pas à nous. Amen. Parce que descendance biso, dans sa descendance, il y a lion. Yes. Pourquoi dans sa descendance il y a lion? Dans sa descendance il y a lion. N'ayez qu'à comprendre que Esaïe n'aveugle moko Bartimée. A comprendre que n'ana sa aveugle. Mais tata oya soya, asa ekitano, oyo batungi ya les lions. Pourquoi? Parce que atali na kati ya bana ya Jacob. Esa na mwana moko babengi na kombo ya Jida. Yes. Et na tangu baso pambola Jida, baso yebisa ke Jida azali lion. Yes. Zokande lokola kombo ya moko epesa ke influence na descendant. Amen. Na nzela ya Jida. Yes. Tomoni David abimi. David na tangu abimi. Yes. Mbala moko. Bible le dit que non, David est lion. Na nzela ya David ton moni Yesu Christ abimi. Yes. C'est que les descendants ça va lion. Amen. Et Daniel a comprendre yes. que là makila eza kati na nzoto nanga. Amen. Eza makila ni bakate. Wow. Eza makila krokodile te. Yes. Eza makila ya masongo bakate. Wow. Mais kati nanga na sana makila ya lion. Yes. Il faut na la caractéristique ya lion. Amen. Amen. Voilà pourquoi les bosso Goliath. Azonga kisimate. Yes. Bamisusu bazozonga sima. Bayaya bazozonga sima. Yes. Bamikolo bazozonga sima. Yes. Mboka mbezo lenga liboso ya Goliath. Yes. Mais David a comprendre que ngai na sa descendance ya sosote. Na sa descendance ya libatate. Na sa descendance ya chevalite. Yes. Na sa descendance ya likakute. Na sa descendance ya nyamasongolo pakalate. Mais dans sa descendance, il y a héros. Yes. Héros, il y a mon ami, les lions. Yes. Les lions, c'est un nan. Wow. Et ça, les lions de la tribu de Juda. Il y a le bingai. Loi
makila. Te loba nanga eza makama makila. Loba eza makama makila. Yamona Yesu Kristo a comprendre que ngai esengeli makila etanga. Soki makila etangi te. Moyen descendance ezwa lobiko.